Batata, ba maman, pe bandeko. Tolobi, premièrement, bote mingi, bisikanyo so bozali. Lelo ezali, mokolo mwabino. Comme d'habitude, mokolo oyo tokutani na programme na biso ya kioski di jour. Pona kolobela likambo oyo litali mboka na biso. Lelo tozo kende ko beta li solo. Ya rapport mapping, buku oyo, histoire oyo esali ete. Mboka na biso mokolo mwalelo e banda koyeba ba vérité, certaines vérités cachées pona makambo ya balkanisation ya est ya Congo, pona makambo ya banditisme to ba rébellion o isolé kana na mboka na biso côté ya est na ba conséquences nango nyonso o ezali ba conséquences les plus graves contre droit de l'homme et puis droit ya congolais nyonso tout. Ezalinga wabino odon bulamba nga mutu mokolo mwalelo na kokende kopesa bino programme oyo pendant les quelques minutes qui suivent. Alors na yango na kosenga na bino bozala na ngai elongo bongo tolobela likambo oyo litali mboka mokolo mwalelo ndeko wa bolingo na kopesa yo penza mingi te na kokende kolobela kaka point moko to mibale. Alors point to kolobela lelo ekozala deuxième partie il y a attaque oyo, c'est-à-dire la deuxième guerre, mais quand c'est la deuxième guerre, on va insister sur partie nango ya misato, attaque contre autre population civile na kati ya Bakongo na kati pe ya mboka Kinshasa. Wana des deux programmes toko se focaliser na yango. Mais avant na banda zelana nuna rappeler yo d'urgence c'est que programme na biso ezali ndenge elongobani, c'est-à-dire que tous les lundis à 8h heure du soir heure à Kinshasa to bandi na programme ya Swahili, tous les mardis ezali programme ya Lingala lokola mokolo mwalelo, tous les mercredis français, tous les jeudis na anglais. À moins que ba improvisé bima ba circonstances salema oyo ko permettre biso te to salango ya mwana bokoki ko rater biso. Mais toko sengo sina bino bobo sana ko s'abonner na chaîne na biso te, bobo sana pete ko cliquer sur j'aime et puis ko partager ba vidéo na biso et pa bandeko pe pa lingami. Eh bien sans plus tarder donc ndeko to kindesko ko kota na mama na likambo na biso mokolo mwalelo ezali chapitre 3 mois d'août 1998 jusqu'au mois de janvier 2001. Toko lobela troisième partie à deuxième guerre, c'est-à-dire ba Congo na mboka Kinshasa. Nako rappelo kaka ezali juste titre de rappel que tozali kolobela likambo oyo litali rapport mapping ou encore rapport du projet mapping ya ONU ya 2010. Eh bien tobanda siko tokobanda na mboka ba Congo. Ezala ki un certain le 4 août. Na le 4 août wana donc 1998 des centaines de militaires rwandais n'ont un nombre limité de militaires ougandais. Ba oyo bazala qui sous commandement ya James Kabarebe commandant oyo bazala qui chef d'état-major na Congo en même temps chef d'état-major na Rwanda une fois dans l'histoire. Ba groupe wana ba rwandais militaires rwandais na ougandais ba koma ki par avion na base militaire ya Kitona. Bandeko na babanda ki kouta na Goma. Pona ba oyo ba ebite Kitona ezalaka na Mwanda. Tango bakoma ki na Kitona, kuna bakutana ki na ba militaire ya phase. O bazala ki kantone na base ya Kitona wana. Depuis plusieurs mois, ba militaire yango basala ki nini, ba sangana ki na ba militaire rwandais, na ba militaire ougandais. Mikolo mileka ki mwa mingi, sima mikolo, koalisyon ba militaire Rwanda, Uganda, na oyo ya Zaire, bati ya Faz, ba ye ko zwape renfort, ya batu ebele,
Et puis, balobi voilà, et sengeli to salanini, to zwa, bazaïr, to ba Congo. Yangwana bayaki ko sala conquête ya ba Congo, baleki na axe ya Mwanda, Boma, mpe matadi. Ba militaire siko ya force armée congolaise, c'est-à-dire, tant on a zolo ba phase awa, phase izali, o bazaki na tango Mobutu, tant on a lobi o moussous sous force armée congolaise, c'est-à-dire ba militaire ou ba salaki na tango ya Kabila. Eh bien, ba élément ya force armée congolaise, oyo bazalaki sur place, c'est-à-dire ba côté ba Mwanda, côté Boma, côté Matadi, mingi na bango bazalaki bana mike, bana oyo bayebana ki na kombo ya ba Kadogo. Bango bato ba constituaki armée o ezalaki kofanda ou encore banaki ko contrôler mingi mingi milie wana. Bakadogo yango ba mekaki ko résister contre ba militaire rwandais, ougandais na oya ex-phase na niveau ya Boma pe Mbanzangungu, mais talaka kabana moyen zala kite, donc baye ko bungisa mboka parce que ba beta ki bango na ndenge ya kosakana te. Bana ibele ya Bakadogo ba kufa ki sur place au cours ya bitumba wana. Tango ba militaire ya Rwanda, Uganda, na oyo ya Fas, ba komi ko progresse, c'est-à-dire ko ya kote ya Kisasa. Eye ko mwona na ke, ba linga kite ba kontinu ko kende na kombo wana ya ba militaire Rwanda, militaire Uganda, militaire soki ya Fas, ba lobite, toko kende na sigle, toko kende na kombo o toko salela. Biso ba militaire ya Congo, ya Zahir ce temps-là, batu ya faze, ba banda ki komi benga ANC. Oyo ya Rwanda, ba banda ki komi benga APR. Oyo ya Uganda, UPDF. Trois groupes wana, basangana ki, tango bazo leka, nzela nzela kubima, koto bazaki ya Mwanda bazali ku avanse, pwe te baki nena nzela ya Kisasa, ba bomaki ba civile ebele, ba salaki pe ba viole, en grand nombre, pe piage ezalaki lokola suki na bango ya mutu, c'est-à-dire ba ibaki mingi. Na yango ba tia rapport mapingi oyo, ba yaki kotie la biso ba insida oyo esalemaki comme suit. Le 7 août 1998, bitumba katikati ya ba tu ya ANC, APR, UPDF na oyo ya armée congolaise pona ko kontrole Boma. Et ça là qui était batu ebele bakufaki nombre na bango ezali indéterminé batiango banani ba civil et puis mingi batona bakufaki na ba bale perdu na yango force ya coalition wana babomaki lisusu 22 civils pembeni ya banque centrale na pembeni ya ba jardin municipaux na mboka ba Congo. Soki totangi kombo ya batu oyo oba kufaki na soki totali zaki banani bato bakufaki na ba jardin municipaux okokuta ke la plupart ya bato na babo mama ki kuna bazalaki ne ba jardinier kozaki aussi ba travailleur bati ya musala ya abattoir siko babo makaba ngombe ainsi de suite kozalaki aussi deux handicapés mentaux bati ya liboma mibale. Et puis, batu ebele ou babanda ki kozela, bazwa camion, bakende na Mwanda. Entre le 7 na le 10 août 1998, tozaka kanamboka Boma, batu ya ANC, APR, UPDF, baye ko banda, ko menase batu. Ko iba, ko kanga batu na makasi, et puis ko violer ba mama babando kanga bango na makasi tango pe ba ko violer bango en groupe donc au moins mibali 5 10 ou encore 15 ou encore 20 bango nyo surtout ba violer mama moko wana e bandaki ko salema na hôtel premier bassin oyo bazwaki na makasi pe batikala ko futa te. Avant babi mana hotel wana pe babebisaki biloko ebele ya hotel
Et puis, bakolo hôtel, batika là ko se plaindre. Que voilà, babungisa ki biloko ibele avec ba dégâts oyo, ba militaire à trois groupes oyo, ba salaki au courant de leur passage. Du 4 août au 4 septembre 1998, ba militaire à ANC, APR, UPDF, ba iba kipe, otolo baka pillage, ba salaki pillage moko mounene, na ba banque locale, banque ya Mwanda, banque ya Matadi, ba banque ya Mbanzangungu, ba kota ki, ba buka ki, pe ba iba ki mbongo. Tokoti le 13 août 1998, ba militaire ya groupe kako ya ANC, APR, UPDF, ba kende ki tina barrage ya Inga, kuna ba kangaki barrage. Tango ba eko kanga barrage, c'est-à-dire ke courant na Kinshasa, izala kite, ba priva ki Kinshasa courant, et puis une bonne partie aussi ya ba Congo, oyo ba bandaki ko sale la courant, Bazalaki na courante. Et cela pendant 3 semaines. Donc 3 semaines bakanga ki courant pour na batia ki sasa na bato ya ba Congo. Eh bien, ndenge moko ki ko kanisa, soki courant ezate na kati ya mboka, ndenge nini bato bako fonctionne, ba civil ebele bazalaki, ba victime eloko wana, au point même où courant, manque ya courant esalaki ete, bana, na ba maladi ebele bazalaki na kati na ba hôpitaux, ba koufaki. Le 17 août 1998, Kozala ki somme moko et salema ki somme à Sadek. Tango mi konzi à Sadek, ba sangani, Sadek ezali donc communauté de développement de l'Afrique australe. Et salema ki na Zimbabwe, et salema ki na période wana, donc Zimbabwe, Angola, Namibie, Baza ki na kati ya réunion wana. Baye kwe bisa bacha Sadek, biso, tumoni ke makambo oyo mobulu ezali ko salema na mboka Congo, ezali ko concerne biso, toko kende na Congo to salisa bango. Na yangwana batinda ki ba militaire na bango, poete baya ko soutenir Laurent Désiré Kabila. Tango ba militaire ba komaki, ba militaire ZDF, ZDF ezali ba militaire ya Zimbabwe, bango ba kende ki directement na Kinshasa. Kasi ba militaire ya FAA, Forces Armées Angolaises, bango ba kende ki kosala offensive terrestre na aérienne na kati na mboka ba Congo. C'est-à-dire ba yaki na nzela ya makolo, ba misusu pe na mpepo, po na ko bunda, ko bundisa ba Rwandais, ba Ougandais, na ba ex-FAS, oyo babanda ki ko kontrole milie wana. Tokomi le 23 août, force armée angolaise eye ko reprendre, eye ko botola, kontrole ya base ya Kitona, oyo ezala ki sous direction, sous kontrole ya ANC, APR na UPDF. Tango bazali ko progresse na axe oyo ya Mwanda, Boma, Matadi, Kisantu, ba militaire ya FAA, ba militaire ya Angolais, ba militaire ya Angolais ou encore ba militaire ya Angola, bango pe ba bomaki ba civil ebele. Ba militaire Angolais ba violaki basi na mibali ebele. Ba piaki ba hôpitaux. Ba bandaki pe kokotela bato na bandako na bango po na koyiba. Donc, tango ba militaire ya FAA ba koti na localité na bino to quartier na bino, ba tumyoso ba yeba kike, ba inde ko sala ratissage. Pe ba bandaki ko boma mutu nyoso to ba kanisi ke asala ki musala to azali na connexion na ba ennemi, c'est-à-dire ba Rwandais, ba Ougandais, na ba tia FAS. Na kati siko opération wana ba militaire angolais ba profita ki pe ndenge na lobaki ko viole bana basi pe ko pillé banda kwa bato. Babiloko ba bando pillé ya bandako. Babiloko ba bando pillé ya ba magasin. Babiloko ba bando pillé ya ba dépôt. Ba bandaki ko tinda yango na Angola ko lekana nzela ya mai
ou encore na zela ya balabala par route, voire même biloko mosusu ba bando tinda ekende na ba hélicoptère. Ba militaire angolais ba bomaki ba civil. Parmi ba civil ba bomaki, il y avait bana basi, il y avait aussi bana mike. Ba oyo nyonso ba bandaki kolinga ko s'opposer to ko loba boyi ba biloko na bisote, bozwa oyo ya bisote, salaire na bango li futi na bango ezalaki lisasi na mutu. Sikoso ki totali ampleur ya koiba oyo ba militaire angolais ba ibaki. Bande kona biso ba Congolais oyo ba bungisa ki biloko na bango. Bazalaki na sentiment moko boye ya koloba ete ba militaire oyo ya Angola tango bayaki na Congo. Bayaki kosali sateme bazalaki nde na plan ya koya koiba. Parce que mona na kike koiba pona bango ezalaki priorité koleka le reste. Na yango, mikonzi ya armée angolaise, mikonzi ya Kinshasa, c'est-à-dire l'armée ya Laurent Kabila, bango pe basalaki loko moko te, bango pe balandelaki kimoibi ya ba militaire angolais te, balandelaki te façon na bango bandaki ko violer bana basi na kati na mboka. Na yango batu ya rapport mapinge baye kolobela likambo oyo lilandi. Le 23 août 1998, wana sikuba ya rapport mapinge. Tango bakomaki na mwanda ba militaire ya forces armées angolaises ba violaki au moins 30 femmes. Tukumisato. Bana basi tukumisato. Na ba jeune fille, bazalaki violé. La plupart ya bana basi ba violaki, la plupart ya ba jeune fille ba violaki, bazalaki batu o ba bandaki kofanda na quartier Bwamanu. Dans certains cas, ba militaire, bazalaki obligé, to ba bandaki ko obligé, ba membre, ya ba communauté wana, ba membre ba famille, ya bande kona biso misusu. Ba bandai ko oblige bango tango bazali ko viole, ndeko na bango bazali ko viole, mutu moko na kati ya quartier, musala ya batu ya quartier za kinini, ko beta maboko, ko aklame pe ko applaudir. Soki osali bongo te, yo pe ba bomio. Humiliation moko ya kosakana ata mukete. Ce qui est au bandit Kotang à partir le 26 août 1998, battu à force armée angolaise, babomaki sans kobanga, mawaizala kite, babomaki batu na kati ya centre, ya boma, c'est-à-dire na kati kati ya mboka boma, nombre ba civilo ba kufaki na boma, yebanite, tile loyo. Ba viola ki ba si ebele, ba viola ki ba fi ebele, nombre na bango pe yebanite. Ba militaire angolais, ba piya ki biloko ya bato, na ba quartier périphérique, ba quartier périphérique oyo nyonso ya ville, mais jusque là, quantité ya biloko ba iba ki pe yebani ata mukete. Mais soki dotangi, a partir le 27 août 1998, ba tia force armée angolaise, ba viola ki 6 commerçantes, ba maman commerçante 6 et au moins 3 jeunes filles na kati ya village Manterne. Village Manterne zali na 19 km na Boma, sokozo kende na nzela ya Matadi. Ezala ki ba le 27 août 1998 na kati ya village Kinzamvwete. Kinzamvwete zali entre Boma na Matadi. Batu ya force armée angolaise, babomaki 45 civils. 45 civils et bango tout bazalaki bana basi na bana mike. Soki tobandi kotanga partir le 4 septembre, batu ya force armée angolaise, ba violaki nombre moko indéterminé ya basi, bana basi na ba maman. En particulier, tango babandaki kosala opération ya ratissage na quartier Mvwadu, pe na quartier Kinkanda,
Oyo eza nakati na mboka Matadi. Ba militaire wana lisusu ba kendeki kopie ba résidence privée ya bato aux alentours ya ba le 6 septembre na mboka Kimpese. Armée angolaise ba sala ki lisusu ba acte ya viol. Ba sala ki lisusu ba acte ya pillage. Oyo ezali vraiment mesuré à ta mokete. Soki tozongi na mi-septembre 1998, forces armées congolaises, forces armées zimbabwéennes, na forces armées angolaises, bazwaki contrôle complète ya province ya Bakongo. Sikoyo mituna, ba militaire o bazalaki wana ba militaire, c'est-à-dire rwandais, ba militaire ougandais, na ba militaire congolais bazaki sur place, bakendeki wapi. Ba militaire wana ba kimaki. Ba kendeki komi bomba na Angola, na zone oyo ezalaki kontrole na batu ya UNITA. Avant, bazwa lisusu avion ba bima wana, bazonga na Rwanda. Ezalaki entre le mois de novembre et puis le mois de décembre. Au cours ya période wana, situation humanitaire ezalaki vraiment préoccupante. Parce que piège et salemaki même à niveau ya ba hôpitaux, c'est-à-dire ba ki se zala kite, ba boma ki pe ba tui bele, minganga pe ba zala kite, ou nyo se zala ki loko la, et loko e kore ko pesa mwa mbongo, loko la ba boutique, ba magasin, ba nino to benga kaka ba infrastructure, hein? Nyo se tu wana ba principal infrastructure, nyo se tu zala ki piye, et puis, ba imposa ki restriction, c'est-à-dire oza na permission te ya ko circuler. Pe kozanga permission ya ko circuler na ba banda ki ko insister mingi mingi na ba tu ya cadre humanitaire, c'est-à-dire ba oyo ba yaka ko salisa ba réfugié ou encore ba déplacé interne, ba zala ki na droit ya ko circuler librement te. Wana donc eloko na zala ki barré pona bango nakati ya province Mobimba. Ordre na utaki wapi? E utaki na gouvernement ya Kinshasa, c'est-à-dire gouvernement ya Laurent Désiré Kabila. Et bien voilà, ndeko nangai na korapelo lisusu ke voilà, programme na biso donc ya Swahili ezali lundi, mardi ezali Lingala, mercredi ezali français et puis jeudi de oyo ya anglais. Tika ete tokota lisusu na point mususu tolo belasiko yo, Kinshasa. Tokomi na suka ya sanza ya août 1998. Ba militaire ya ANC, APR, UPDF, na ba militaire ya force armée congolaise, o ba sangala kina o ya Zimbabwe, ba bandaki bitumba, pona kuwela nanya ko kontrole Kinshasa. Na yango batu ya mapingi oye batu ba kumaki raporo, batu ya onyo ba kumaki raporo mapingi, balobaki nene. Balobiete suka ya sanza ya août 1998, batu ya arme ya Zimbabwe, ba bombardaki. Tango basali ba bombardemana, basaki ba bombardemana ngo wapi na Kimbanseke, Masina, Njili, na village Kangatoko, oezali na frontière na ba Congo. Et puis plus de 50 civils bakufaki. Na butu ya le 27 kokota le 28 août, 282 civils bazalaki blessé pe bayamba maki to bayamba ki bango na kati ya ba hôpitaux ya minene ya Kisasa. Ba bombardement oyo et occasionna ki vraiment déplacement ya batu ebele na kati na mboka Kinshasa, o ba bandaki ko kima Masina, Ngili, ba zone na uti ko pesa to ba commune na uti ko pesa yo, ko kima ba kote wana ba bandokota ba commune mususu pona ko sauver au moins vie na bango. Armée zimbabwéenne bandaki ko beta ba arme lourde, c'est-à-dire minduki ya minene
sans quota là nani ndé ennemi nani ndé civil donc ba bandai ko ça la différence té ce ka ba moni bato ba beti masasi na yango donc ko beta beta masasi wana ya ya pamba pamba sans contrôle et ça là qui était mangomba misusu ba église misusu ezala ki touché ba centre médicaux to ba hôpitaux aussi ezala ki touché. Nakoye bisabino ke ba mikonzi ya ba soldat, c'est-à-dire ba autorité militaire, ba banda ki ko exposé mingi mingi vie ya ba civil. Pourquoi? Parce que ba bando beta masasi sans ki ba tala nani aza nani. Et puis ba banda ki ko ordonné ba civil. Mutu na mutu azonga epa na ye na ndako na ye, afanda na ndako na ye, ba bimate, ba kimate, parce que soki bakimi bandako na bango ekozala lokola bisika oyo ba militaire ya FAS, ba militaire ya Rwanda, ba militaire ya Uganda bako bandako ya komi bomba kozwa position et puis kobeta ba militaire ya force armée congolaise. Yango na bato azaki obligé kozonga na bandako soki po zongi te babomio. Bato bandako ozala obligé kozonga na bandako droit ya kokima mpona ko protéger vie na bango pe ezalaki te. Entre le 28 août et le 1er septembre 1998, Bitumba katikati ya groupe ya Rwanda, Uganda, na FAS, na Oyo, ya force armée congolaise, na armée zimbabwéenne, et ça la qui était battu et belé parmi ba civils ba koufaki, surtout na commune ya Mongafula. Donc comme le 28 août 1998, bati ya force armée congolaise, babomaki au moins batu mibale ya Croix Rouge, c'est-à-dire ba volontaire ya Croix Rouge. Moko ba panzaki ye mutu pamba kabuye, alors que mutu wana abandaki kolinga akende ko secourir ba victime oya ba bombardement oye bandaki ko salema na kati ya quartier Mitende pe Kimbanseke na kati ya commune ya Mongafula. Na perona na kaka tango eloko ane salemi na insida ona kaka ba militaire na biso ba zokisa ki vraiment ba volontaire rebelle ya Croix Rouge nombre ba volontaire wana ezali ya koye banate jusqu'à présent. Toye kokota le 13 août 1998 ba troupe ya Rwanda, Uganda, na FAS, ba yaki kozwa kontrole ya centrale hydroelectrique ya Inga, barrage ya Inga lisusu ba yaki kozwa yango, na kati ya Bakongo. Yango na lobaki ba aretaki lisusu, ba turbine ya barrage ya Inga, pendant 3 semaines, et puis au cours, et wane zaki au cours ya mois d'août, na mois de septembre 1998, batu psiko yoana ya Rwanda, Uganda, na Burundi, baeko sala ete, batu ebele lisusu na ba Congo, na ba quartier ebele ya Kisasa, bazalaki privé na approvisionnement ya électricité, c'est-à-dire bazalaki na molili. Pe soki courant ezate, ba machine mingi esala kape po musala ya mai, po na kusukola mai, esala kape na courant, donc na Kisasa pe bakangaki mai, Bakongo bakangaki mai batu bazalaki na courante batu bazalaki pe na mai te. Na yango sikoyo population emonaki souffrance ya makasi na ba centre médicaux ebele na hôpital général ya Kinshasa oto bengaka mama yemo batu ebele bakufaki. Pendant 3 semaines wana ba centre de santé misusu et mon équipe nombre ya bawe ezalaki likolo surtout ya bana nombre ya bana obanda ko kufa ibanda ki ko s'ajouter ou encore ko s'augmenter toutes les fois. Au courant ya même période wana armée na biso armée ya Angola, armée ya Zimbabwe, armée ya Rwanda na ya Burundi na owapi bango tout basala ki donc mabe mingi koleka ya mabomi ya kokata batu biteni ya nzoto
yako violé bato, yako torturé bato, et puis ba torturé qui aussi, surtout ba opposant politique, na ba civil et ordinaire. Entre les mois d'août 1998 et janvier 2001. Donc, il y avait au moins plus de 50 communications. C'est-à-dire qu'on a bato ba banda ko pesa ba information concernant ba incident o yesalema ki na Kinshasa. Oyo ba incident ngo communication ngo batinda ki ngo pa gouvernement à travers commission ya droit de l'homme. Oyo zalaki na kati ya commission ya droit de l'homme na kozalaki groupe de travail. Il y a disparition forcée ou involontaire, c'est-à-dire que le groupe est battu. Oyo, babanda ko sala musala ko iba battu boni babungaki, banani babungaki, volontairement ou encore même qui bango de force. Batinda ki lisusu rapport wana et pas un rapporteur spécial pour na makambo ya kuboma battu sans raison, kangiyo babomio sans que osamba. Batinda ki rapport. Oana kaka et pas un rapporteur spécial ya mutu oyazali chargé na makambo ya torture pe ba traitement moko ya mabe ya kinyama oyaza ya bomotote batinda ki kopia musala na lisusu et pas ya groupe oyibanda ki kotala makambo oyo ya kuarrêter bato kokanga bato arbitrairement soki kamoto akaniyo akaniyo une fois kokakaniyo c'est fini hein okangami. Eh bien, bah, incident Salema qui est belé, au point où bah, kokaki ko publié nyo sauté. Mais équipe mapinge et salaki moi makasi, pe e présenta ki bah, élément oyo na kotange la yo dans une seconde. Entre fin ya 1998 na 2001, batu ya armé ya gouvernement ya Kinshasa ba limwisa ki batu, c'est-à-dire ba enleva ki batu, ba tortura ki batu, ba viola ki ba militant ebele oyo bazala ki ba membre IDPS na palo ba violation yango esalema ki pendant ki batu wana ba bando linga yango te et plus souvent banda ki osalema na kati ya ba kasho ya police d'intervention rapide. Et bando salema na kati ya direction des renseignements généraux et des services spéciaux oba bando benga DRGS to yebani bien na Kinshasa na place to benga kakine mazière oza na ide soko okoma na kine to ofanda na kine et bando sal aussi na ipkine ipkine nde ezali ex circo circo na yakala et puis na kati na kan kokolo ko banda le 28 octobre 2000 ba service ya sécurité ya président Laurent Désiré Kabila et bando kanga bato arbitrairement et puis ko torturer bango au moins 93 personnes na kati ya 93 personnes wana 60 bazaki ba soldat 33 bazalaki ba civil originaire ya Kivu c'est-à-dire bazab originaire ya Nord Kivu ya Sud Kivu pe ya Maniema des 33 personnes wana bato na bazalaki arrêté arbitrairement balobi ba accusa ki bango balobi était battu yango babanda ki ko préparer coup d'état sous direction ya Anselme Masasu Nindaga o ezala ki moko ya ba fondateur ya AFDL na yango la plupart ya ba militaires ba kende ki ko kanga bango na ka ya entraînement ya maluku ba misu ba kanga ki bango na kan kokolo mpe ba misusu na kan chachi et puis il y avait aussi un groupe dans GLM. Naba oyo bakanga maki. Ba misusu babomaki bango. Ba misusu ba tortiraki bango ti na pasi ya nzoto na torture mutu akufi na epe. Ba misusu batikalaki na kati ya détention pendant plus de 3 ans, plus de 3 ans pas pendant 3 ans, plus de 3 ans na kati ya détention, c'est-à-dire na kati ya kasho. Bayaki ka ko libérer bango. Par après, sima yako sala décret loi oyo et pesaki bango tout amnistie générale. Na cadre alliance avec le gouvernement angolais, gouvernement ya Kabila, Laurent Désiré Kabila,
babandaki koluka batala comment est-ce que bakokaki kokota batala ndenge nini bakokaki kokota na muzindo pona ko limiter pona ko tracer pona ko kanga batia mouvement indépendantiste kabinde ou babando benga flek, c'est-à-dire Front pour la libération du Kabinda, ba Angolo, ba Fanda, na Congo, ou ba bando sala, ba activité na bango, disons, politique na Katia Congo, avec l'intention ba kozong un jour Kabinda ba bunda, Kabinda koma mboka na bango, ou encore koma un pays indépendant. Sikoyo, na kati yako tracé ba tuana, ba tia Nations Unies ba aloba ki boy. Entre 1998 na 1999, Batuya armée congolaise, batuya force ya sécurité ya gouvernement ya Kinshasa, bakangaki ba bureau ya FLEC et puis ba arrêtaki un bon nombre, ba arrêtaki bango arbitrairement sans faute, un bon nombre ba militants kabinde au bazalaki ba indépendantistes. La plupart ya ba victimes angolais wana bazalaki torturés. Bamisusu bazalaki transféré na Angola. Et puis na minute otozo loba, jusqu'à présent bamisusu bakenda porté disparu, bayebanite esika oyo wapi bazali. Voilà ndeko wana nde suka na likambo donc na kosuka wana, c'est-à-dire que to silisi likambo ya kisasa, to silisi likambo ya Bakongo na troisième partie oyo et na troisième chapitre oyo ya rapport mapinge oyo. Et comme ma kina 2010, dengo yebi, na batuya oni, chapitre 3 et bandaki na mois d'août 1998, rapport ango pardon, comme ma ki, et bandaki na 1900, chapitre 3 bandaki na août 1998, ti na janvier 2001. Et puis, troisième partie, oyotozolo belasko, deuxième guerre oya Congo, première guerre ezaki kolongola. Mobutu, deuxième guerre si kwezali oyo. Bazo bundisa Laurent Désiré Kabila Longwa banani bazo bundisa ye Rwanda Uganda na batu ya Faz lelo tolobeli likambo ya Italie particulièrement province ya Bakongo na province ya Kisasa. Et bien à titre de rappel lisusu na ko rappeler que voilà ba programme na biso ya ngwana liboso ya miso na yo donc lobby to ko continuer na programme ya français et puis jeudi ekozala anglais. Rendez-vous na 8h du soir à moins que moi mikakatano et salema ba complication et bima parsi par là metoko sala de notre mieux. Et pwete to meka kote la bino eloko na bino nangonga oyo elongo bani. Et puis n'oubliez pas de vous abonner, partager ma vidéo na biso pe aimer ango. Et puis anasuka nango avant na silisa na ko rappeler au moins eloko mususu soko keina chaîne na biso ya YouTube soko zali abonné moko bwe nazo stinde na bato mo ali moko bwe pona ko sala mo sondage to ko senga na ou participer na sondage wana mais bato bazali kaka abonné bato bazali na droit ko kende na sondage to bango kaka bato ko bando zwa message soki na poster quelque chose participer na sondage wana ezali vraiment très important pona ko yeba makanisi mayo makanisi pe oyo mabiso. En tout cas, Nzambe apambola bino, tokutana mbala ya sima, ezalaki ngai wa bino, Odon Bulamba, na yango na kokendo tika bino, maintenant, en vous souhaitant le meilleur, na kosetele bino, une bonne matinée, lobby, une bonne nuit, yalelo, et puis, meilleure, toutes les meilleures choses du monde, pour na yo, pour na libota na yo, Nzambe abate la biso, Kongo na biso za moko, eko tika la moko, pe koza la moko. Soki to simba ni maboko, to tamboli longo, Colonga. Que Dieu nous bénisse. Au revoir et à la prochaine. Bakwetu, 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 mokoapi, mototo yamam.